Na yo Gemima, ekoki kozala nini? Ekoki kozala buzz ou eza bolingo ya solo? Non, non, eza loin de buzz, parce que bato babengaka buzz mpo base référé na oyo elekaki entre Dacosta na pièce wana, ezalaka buzz. Étant donné ke basalaka pièce comme buzz, fai bacrée mpe lomo mpe esala mpe buzz. Voilà, donc basalaki mpenza ke no eloko moko ezala utile à l'agréable, donc ezala te copie conforme. Mais na cas ya bango, eza ke basalaka makambo na kuku. Oyeba bato ebele ya théâtre nde baza na bolingo eleka na kuna na sese. Oyeba te, baa mpe na tournage, WhatsApp kaka so si tokuta na place boye oyo pa moni. Mais wana baojoue sur scène, abenge sere na ngai, mais mobali nde mwasi na ye, bango mpe babeka bongo na mwa sese. Mais Cardozo mpe na makambo na ye, mpo lelo mpe akoma deya Cardozo mille esprit partout, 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 aosala temps na ye. Brifi mpe asala mpe makambo na ye, succès. Mais Brifi akomaki koremarquer so neti mpe eza place moko ya baartiste, soki Cardozo amoni ye, akoma so kokumisa sikoyo jo na ye moko boye, kaka nango kaka kaka lokuta mpe kaka. Te, Marcus aza marié te, Marcus aza marié mpenza te. Marcus akoya na Kini te mpo aya kosala buzz moko boye oyo toyebaka ete abasa poto nde bafonctionnaka boye. Mille esprit Cardozo, mpo Cardozo mpela esprit e oyo bato ebele tete basala yango te, ayebi osigne makambo. Eza likambo, eza buzz te, c'est une réalité. Relation ya Brifi na Cardozo, yango ya solo? Eza buzz te, eza ya solo. Tellement le Congo na retour nanga, tozonga, moto amemanga Brifi, à partir ya kuna ti tokomo ya boye, alakisanga mpe ndeni Cardozo abenga ye, okozala mwasi na mobali abi, ah, tozala na biso, mais tia moko molianga motu boye na boye na boye. Eza buzz te, eza buzz te, parce que au moment où je vous parle, au moment où je vous dis, Cardozo akangi Brifi passeport na ayebi yango. Ah, ah. Brifi e Lutumba Luyindula, yebisanga kovandaka na kotanga kombo na ye na miso nanga te, yango nani mpo meme nani ye moko Cardozo ti akomisi mobali ne, atangi koma mobali yango mpe te. Sikoyo kotanga kombo na ye wana, ye yango tolinga toyeba ye yango sikoyo nani alingi kendo. Ivete ko kokibi te, ko babengi balechec avancé finalement. Donc tokali mpe koki kotombola kaka liboko le bokofinga e ya ma chérie e kari mwasi mpe azalaka loboko boye te. Donc kali lokomi sino lokola batente moko boye, lokola bo bazobazoba na ye moko boye. Donc okokoselaka minu kaka batano kaka boye, kari de minu sali te. Donc bomona yango bien, bandimaka ekali nde moto aolesa bango, bandimaka ekali nde moto aobokola bango. Nga bato tu bafingaka nga, naza kuna te, nga kaka mpo na Ivete. Kasi meme kutu nasenga na ngai te, meme kutu kaki nga nasenga na ngai ke nayiba omaka moyiba ebimi ate ya nene omi mpo nasenga na ngai kaka bando ozalaka na bakai na fula bango nyonso ka Ivete te, tout le monde, tout le monde, bango tout, bango tout, atula tout le monde, bango tout. Nga mpe nazalaka nanga gobe na kala, gobe na bandango mpe kala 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 kala, mais kozala mpe na Karine mpe afulanga, nayekoyeba na su plus. Ntango bayokaka nga so nayi mpe crime, nayebani su plus. Karine na nzambe nanga te. Te, nzambe na bino ndenge oyebanisa bino leader na bino kasi. Te, Karine na leader te. Nzambe, mais leader. Te, Karine na étoile oyo apartagela yango baninga. Afula bino nyonso ti. Te, omeki kofula nga na oloba kofula nga na ndeni bato ne bakoma bato na nga. Leader na bino ayebani koleka bino, aye na vitesse wana eza ya solo. Karine ayebani koleka biso. Et puis na YouTube mobimba fi lokwa Karine na bainitiative na kocréer, ayebi YouTube lokwa poche na ye, aza te YouTube, bayebi YouTube makasi, ayeke YouTube mito ya kolala fo nabetele mo mpe lamusaka YouTube. Karine nde bongo apende étoile kaka Karine afula mpe na bamanike. Karine ono omona bato bafinga ngai na ignorance, nga aloba yango même si lelo boye, parce que ebele balobanga ke Jemima oza zoba, Ivete Kalombo afingi Karine, okoka kofinga Ivete Kalombo te. Ebele bakabela nga sute na Chine, nga la Chine mpena. Donc ata 50 francs na bango nazwa sute mpo balingaka nga nafinga Ivete o 85 ni toyebi te. Mais tike Nene alobaki mbongo oza ya ebele, donc on suppose que ntango Nene aose kondima mbongo moko, et puis eloko na feste, azo reconnaître ke asali mabe. Mais mabe ozo reconnaître, mibimisa omoni leta bakima yango te, eza abus de confiance dès le départ. Nga napesi yo confiance moko boye, nayebi ke leki na nga c'est une courageuse, akendaka mpe koluka, asala mpe yango bacontener na ye, nga mpe na bacontener ne boye, biloko mosusu oyo ya nga ekoki mpe kozala mpe na kati. Napesi ye mbongo, ayeli nga. Pa eye te. Ya poussé ba raison na ye ke eza mpona maman. Hein, donc eza bien, c'est bon. Eza mpona bapousse ba raison na ye ke eza mpona maman. Mama abandaki kobela malade, mama adobela, eza sida te, eleki kutu sida. Bon, so malade eleki sida, seke eza cancer, toloba post cancer nde mpena eza su mabe makasi. Yango wana esali ke abandaki kolonga bambongo mosusu ye moko kaka mwana mwasi boye na boye. Bacamarade neka baproche nde balobi nini ke non, o ebongo alobaka na bandeko mosusu ya bakonzi, aya bandeko mosusu ya bazalaka na mbongo, bandeko na bazali ke mama bango alie mbongo makasi mpona maladi. Mama bango mpena mbongo badialyse wana. Et puis mwana ye mpe azala so na problème, soki ya problème, soki mpe asilaka, soki mai, soki nini, akomprenaki mpe te, soki sucre esilaki na nzoto, asala so bafièvre mpo ampamba. Donc nene ya bima, yaya bima, pardon, bima, bima, yaka koaffronter. So mpo okende kotala ndeko loyi te ya kanda, eyaka avia bastar. Françoise Evita, maman Françoise Evita, oyebi? Ah mama, ondi na raga. Tokobenge conseil te, tobenge mama, yaza mama. Ondi na raga kalasi. Asali bajournaliste ebele, bamarius, bato ebele. Azalaka pembe, mosi kitoko boye. Akomani na États-Unis. Ok. Akoma na États-Unis, as'installani na États-Unis. Mama ye nde patronne ya KMTV. Ok. Mama Françoise Evita, mama, mama Françoise Evita, omoni esala luzitu. Merci beaucoup mama pour tout. Chers internautes, fidèles abonnés de KM TV, napesi bino mbote ebele biscance bokolanda nga, bino bolingaka ngai Alexis Wechi, joker de la presse. Bienvenue na émission na bino Face à Wechi. Face à Wechi, comme vous le savez, donc biso yambaka bato tout, toyambaka politicien, toyambaka bamusicien, baactrice, bachroniqueur, bachroniqueuse, juste mpona koluka kopesa bino ya malamu, parce que mikolo tokotambola beaucoup plus likolo ya baactualité. Baactualité eza ebele na mboka. Alors bato ebele bana basuspense, bakoyeba te tosolola nini, bakoyeba yango bien te. Donc fo kosolola yango mpona kopesa éclaircissement na yango. Alors lelo nakozala nga moko te na plateau na concert na ngai, Jemima Ibele, gros bébé, il est Ibele, Ibele, gros bébé, gros bébé de la presse, gros bébé, comme nayebi te quoi, yo moko kofungola biso gros gros bébé na. D'abord, bonjour. Bonjour. Na bato batalanga na CPL, deux chaînes, MTV. Donc, je suis Jemima Ibele, gros bébé de la presse congolaise. Bonjour d'abord na boss nanga, JB Kumaluta, bah bon séjour à Kinshasa. Otuni ngai pourquoi babengaka gros bébé? Bon, gros bébé eza banobenga nao GB. GB eza lokola na kala, ndenge na kala. Donc kati yango G, G ya Jemima. B wana sikoyo oyeba te, ibele te. GB eza lokola bosekola. Donc kombo na ngai ezalaka Jemima Bosekola Njoli. Bongo longola mpwana? Papa non, papa ntango alobi ke non, nde nini yaki kozwa komba boye, famille nanga, famille mobimba moto baza ba ibele ibele, nde baye koluka sikoyo balongola Njoli. Mpona apesaka Bosekola. Bosekola kokolanga ndoyi nga, ndoyi akokolanga, apesaka Bosekola, même Njoli wana koteka ya mama. Alors papa amonaki comme si aperdre mwa badroit na ye. Amoki ete na perdre badroit na ngai, faut na récupérer yango. Donc c'est alors bakenda balongola Njoli wana, Bosekola ekóma lokola poste no. Donc ntango bando obenganga GB, ezalaka lokola Jemima Bosekola Njoli. Yango ntango na natangi baklasse ya mosala oyo na ICA, na RTNC, ntango nasilisi stage ya liboso, nakendaka na RTNC 2 na radio. Après naye okende na Couleur Télévision. Na Couleur Télévision babengaka GBGB, eya na concert nanga moko Jael, donc Jamama d'Afrique, Jael Matondo, aza mpe sikoyo, aza mpe na mone internet, aza mpe na télévision na ZM, azala na ZM. Abina ah Jemima GB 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 Jemima Bosekola, gros bébé de la presse. Ok. Donc, baptisanga gros bébé de la presse. Là, c'était en 2015. Ah, gros bébé, gros bébé, gros bébé, gros bébé, na longo nango mpe nakei nango na désastre, natambo nango bachaîne na TV. Après, nayo kotanga mpe na monde internet. Ça te va bien en tout cas, gros bébé de la presse. Voilà. Jemima Ibele. Mm. C'est Mpo na ngai esalaka mpe bien, ekendaka kitoko. Alors Jemima, lelo tokosola baactualité, baactualité koningisa net mpona koéclaircir bandeko na biso ebele oyo balingaka nga na yo, oyo balandaka biso, surtout oza mpena kole na bato ya théâtre. Donc et puis ya mwana mona oyo nzi okota na bathéâtre na bango, ya mwana nzi otourna. Te, nga azalaka, nazalaka actrice, nazalaka actrice na groupe ya liboso ya président Caleb, parce que président Caleb kuna bando bengaka Gladys, parce que de mon vrai nom c'est Gladys Jemima. Nazwi yango na 2017 ntango babaptiser nga, ntango babaptiser nga. Non, parce que bakoma mosu opesa bana ezwaka. Alors ndoyi na nga bapesaka komba Gladys, akolamuka na ntongo, aswani na mutu te, nakangeli bino nyonso kanda, aloba te. Siko mama, o nde nini, mwana azwi mpena kombone te, mwana oyo soki abekola boye mabe. Nde to baye kobaptiser nga na Jemima, ekomi siko Jemima Gladys, Jemima ti mpe Jemima mpe ekodomine Gladys. Mais ntango nabandi théâtre pa Caleb, nazwi kombo na nake nango kuna Gladys. Donc la plupart bato baza epa président Caleb kuna babenganga plus Gladys que Jemima. Après nayoki epa président V12 nde papa alobi: "Non, tu dois étudier." Nde esalaki nake UPN, nake otanga UPN, malgré makambo nange nosala interprétariat na moko ndie comme si nakotanga elo momo ndie embrouille ngabi. Non, moi je veux faire non seulement la communication, je me disais que je serais une femme de la télé oyo tozosala oyo mpe lelo te, mais une grande dame oyo que tout le monde baolobela nga ata balelo te. Alors c'est pour cela labi non, ifasike ezonga ba 5 ans, namoni yango te, ICA kaka place oyo bagrand tout bazala, baotangisanga, badirecteur Kabongo, baprofesseur Serge, bango tout nde na nazalaki kozwa bacours kuna. Donc etiko relation ya nga na bango monika depuis wana natikala kole. Il y a d'autres personnes toyebana bango avant théâtre et l'autre personne toyeba mpo na théâtre, toyebi kokangama bamikolo na nga, mais na bango bamaster Mimika Bongo amokolo na, mais nabengaki master na nga, mais amokolo na nga Marie Jeanne Boyole amokolo, mais nabengaki master parce que eh, donc tovandi na tellement trop, nayebi ke oyo mpena ndeko na nga, ye mpe ayebi ke oyo mpena motu na nga. Donc c'est ça. Merci beaucoup, Jemima Ibele. On va pas tarder, je pense que tokota sikoyo na oyo eza baactualité. Alors Jemima, nga na otoka na Kinshasa, toti komona ndeko na biso Brifi na Cardozo na video bakoswana, bakobunda. Il paraît-il que Cardozo akokumisa mobali mosusu en plein tournage. Or ye abimaka to abandaki mpe kobima na Brifi oyo tobengaka Tantine Lina. Eloko wana ecircule sur le toit. Alors bato ebele bakobenga yango buzz, bamosusu bakomopesa la duchesse raison, bamosusu bakoloba oyo bakoloba. Alors mpo na yo Jemima, ekoki kozala nini? Ekoki kozala buzz ou eza bolingo ya solo? Non, non, eza loin de buzz, parce que bato babengaka buzz mpo base référé na oyo elekaki entre Dacosta na pièce wana, ezalaka buzz. Étant donné ke basalaka pièce kombo buzz, fai bacréer mpe eloko mpe esala mpe buzz. Voilà, donc basalaki mpenza ke no eloko moko ezala utile à l'agréable, donc ezala te copie conforme. Mais na ka ya bango eza ke basalaka makambo na kuku. Oyeba bato ebele ya théâtre nde baza na bolingo eleka na kuna na sese, oyeba te baa mpe na tournage, WhatsApp kaka so si tokuta na place boye oyo pa moni. Mais wana baojouer sur scène, abenge sere na ngai, mais mobali nde mwasi na ye. Bango mpe babekaka bongo na mwa sese. Mais Cardozo mpe na makambo na ye, mpo lelo mpe akoma deya Cardozo mille esprit partout, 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 aosala temps na ye. Grifi mpe asala mpe makambo na ye succès, mais Brifi akomaki koremarquer so neti mpe mpenza place moko ya baartiste, soki Cardozo amoni ye, akoma so kokumisa sikoyo jo na ye mo boye, parce que ye na Cardozo mwa bolingo esala ye mwa boye to makambo bahistoire bamarcus, malgré que Marcus mpe atikala kozala na Cardozo te, mais bacréeleka makambo amobali ti. Ah, donc Marcus, mama Marcus na Cardozo yango lokuta? Te, ezalaka nango kaka kaka lokuta mpe kaka. Master na nga Marcus esika Te, Marcus aza marié. Nayebi, mais Te, Marcus aza marié mpenza. Nzela mokende ndenge solo. Te, Marcus akoya na kini te mpo aya kosala buzz mobe oyo toyebaka ete abasa poto nde bafonctionnaka. Poso mwasa foto mpona oyo ayaki makambo so komosala makambo bolingo awa, azonga Canada te, ebebele kaka kuna mbala moko ekomama badivorce banini. Deyaki lo moko préparé ke na ye tema pa bobo, nazwa chance te, nafulama te, nabima te lokola na Nzambe asunga nakende poto. Me koya na nga boye, do fo makambo ezala, nakoyaka te inaperçu, fo naya na mwa eloko moko boye elobela nga yango mpe créamaki ataliki te ndanga akoka makambo oyo mille esprit Cardozo, mpo Cardozo mpela esprit e Oyo bato ebele tete basala yango te. Ayebi osigne makambo. Mpo ngai selo ngai neti nga boye, makambo eleka neti na bavideo, ngai nakosuka yango osala yango te. Nakoka yango te mpo nayebi ke kobebisa makambo na ngai ebele mpe. Moto soki akoza kabela ko alinga ko te kwa mwasi na mobali, bakabela ko kaka bongo, mais koyeba aka na jobo mama afrené. Or azalaka na bolingo na mobali na kati, mais aloba pe te. Omonaka kabela ko balar banini. Eza likambo, eza buzz te, c'est une réalité. Donc, relation ya Brifi na Cardozo yango ya solo. Eza buzz te, eza ya solo. Tellement le Congolais balingi komonaka makambo mosusu préparé. Place oyo buzz eza. Mami la kozala te. Namona ba lule bazalaki wana. Ya lula kozala te. Yango na kamwa ye na bi, est-ce que lule pena maman? Nana Amelia Est-ce que akoki kozala solo? na ye parce que bayaki tournage, écoutez mpe ke baza na kati ya ndako moto ba filmer, amonani mpe kaka. Moko Nana Amelia akomi koseka bi, boso mamba solo. Po elekele akoko penser même pas que no brifi tina za bongo bima na na Cardozo. Ah basala ngo na ndenge ya CC. J'ai des coulisses. Babenganaka bakutani nga na routine. Tokendaki foire internationale makambo ya Diana oyo bakenda ya manga na chaîne na mon chaîne mon mère et ba solution. Na retour na nga tozonga mutu amemanga brifi à partir kuna. Si tokomo ya boye. Ala sanga pende ni Cardozo abenga ye. Na oboza mwasi na mbala ah tozala la biso mais tu as mon molianga mutu boye na boye na boye. En fait kanga na 7e rue. Et puis avala kitana ba na zona ni PK parce que Brifi c'est mon frère. Frère na nga na ndenge que non nga nazo yemba na adoration, groupe d'adoration. Brifi a beta drum na église à Salem et pas pasteur Roger Chikala, non, mon père spirituel. Donc c'est mon frère de longue date, toyebani lelo te. Avant que comme Brifi a commis. Donc toyebani penza. Donc si moi je vous dis que eza buzz te, eza buzz te. Parce que au moment où je vous parle, au moment où je vous dis, Cardozo akangi Brifi passeport, na yebi yango. Ah, ah, je n'ai pas trop bon. Brifi fa kende akende Afrique du Sud na invitation ya les boss Jobu ya Jobu ya Niki Nia ya Jobu. Donc Cardozo akangi passeport. Kasi Cardozo aye na ndako ti. Aye na ndako Brifi avanda na petit frère. Petit frère azali bana Brifi akangi na ndako ti, ye aza na kati ya douche aosukola. Mais ba biloko ne eza zango wana. Cardozo akoti. Cardozo akoti kaka boye, alingi soki basonisa Brifi, amoni kaka ete, nakangi no passeport, lokola azolinga voyage comme ça, nani toyeba na bien. Ko koswana na ngai na ebandaki na nini? Ezali na nde? Ebandaki parce que bavandi, Cardozo akomi kokumisa mobali na ye. Présence ya Brifi. Nga na mobali, mobali na nga vrai Dieu, ata kitoko, mobali na nga na mbongo, mobali na nga aza lancé, Donc, donc. bazali na ba problème ye na, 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 na Mo ba, mo ba garde d'esprit te, bolingo ba star te. Oyo kuna osalaki star na ndenge ne, nga mpe nasalaki star na ndenge na nga, mais toya bolingo. Donc tolekela moninga aza te. Po ye mpe ozwaka ba code, nga mpe nazwaka ba code. Toya nde moko. Ntango akumisa bongo, boye, abeti kara moni ke, boro eleki. Fo nalamusa yango pena. Donc, boye, ba, moko kutu, boye, nayoka ye soni po, nateliki mwasi na nga Londres, ayo fâché. Ayo fâché, ntango amona ba bêtises oyo, aosilika. Moko na komotila sila, moi, peut-être, na komata, mata, na ngaka na simbe kala ntomba, moto sila na kamba moko. Mais ye pe, Brifi, ata yango, ngozala na bino susu te. Aoloba makambo na ye. Te, bakabwanaka mpenza te, chéri, tokabwani, tokabwani te. Bo, ba tiraillement te, yo na kwe na nga mpe na kwe na nga. Tozwi mwa ba, mwa ba, mwa ba distance mo par rapport makambo oyo te koleka na ba di-, ba duchesse, ba Marcus. Ekomela biso pe te. Au moins mpenza ke non, ah, mobali moko boye, bo, bo, botikala moye, mo basekela bolingo esila te. Tu te dis que, ah, soki omonela motu bote bete, tcha! C'est que Mais courage ya ozonga na eza te. Moi, c'est que la bolingo ezalaki. Bango tu mibale te. Ah. Oh, ye passé le Brifi Zou, ye balobi ke non, oh, ovandi na mwasi na wana ya Londres, ovandi na Cheta ndeni. C'est que c'est qu'alandela pe via, via, via Brifi. Akenda ye bandeni kavandi na Cheta la mwasi. C'est qu'alandela yango. Ye pe kuna abi kotanga komona ye, na miso na nga te. Sikoyo yango ti sikoyo na otuna ndeko na nga. Brifi, lutumba luyindula. Yebisanga, kovandaka na kotanga komona ye na miso na nga te. Ye yango nani? Po même tati nani ye moko Cardozo tia kumisi mobali ne atangi koma mobali yango pe te. Sikoyo kotanga komona ye wana, ye yango tolinga toyeba, ye yango sikoyo nani? Soki ata moto ayeba na botanga komona ye, soki mpe ata Marcus te ya mobali mosusu, Bon, botanga ye ah. tolobele kamba moko ke non, Mais o est-ce que déranger bato couple ya Mister bato. Marcus, Marcus, Marcus. Te Marcus Eke a Kinshasa marié. mai nga na pamba te, Te hein, Marcus jeune a femme. marié. Marcus pena aza marié. Kutana Marcus a marié, mais ndeko langa aza neno célibataire. Mais Marcus aza pena un homme marié. Ouais, je te dis, hein. Mais Donc, il biso m'a bana pas kosala besoin yango. d'un peu moi, tu vois, il y a le mana mayonnaise, tout ça, bien, moi, bon. T'as la Eh. mwasi ya mayonnaise, bien, moi, bon. Ah, nga pe nayoki yango. Nayoki yango ke azalaka mwasi ya mayonnaise ya ndako. Ouais, mwasi Donc, na ndako, soki d'ailleurs, kutu, Paraît-il, mayonnaise nde mpena moto amemi ye na milieu ya théâtre, ye moto ela moto asali ye, apesi ye makambo. Te, wana ifo nabenga Alain Chituka mayonnaise, natuna eloko, mpo eza info oyo ekomeli nga, mais nanu na vérifie yango mpenza te. Ce qui est sûr, bana lembo de bakanga ne bana lemba, bana lemba basala mwa bloc na bango moko boye entre lisanga na bango. Donc nga fo nakota na kati ya lisanga na bango, na fouye fouye na ye basiko vérité. Mais naza mpenza na confirmation te pour dire ke bazalaka mpena mwasi na mobali, bakoma ntina na ndenge ya bandako, kovanda ndako moko. Donc je n'ai pas vraiment la Est-ce que confirmation. tu penses que tokoloba sikoyo lelo, lelo tokoconfirme sikoyo bapropos ya la duchesse, que la duchesse mamuto alobaka, abima victime pour rien? La duchesse na nyonso tout, sur 100 à 95, 5 wana azwi yango te. Mpo ya nini? Parce que na makambo nyonso tout, faut kosala yango avec beaucoup de sagesse, parce que eza monde na bino. Donc oloba likambo oyo oyo mpe na kati nango ozalaka, malgré ke mosusu lelo mpenza basungi obali. Donc ce qui est sûr que ntango akoma mpe na poto, mwasi yango oyo abali, oyo azalaka na ye te. Donc ça arrive na biso nyonso, tu comprends? Ça arrive na biso nyonso. Donc yango omoni ere moko boye, 5 wana eke sikola mwa erreur wana, mais 95 nyonso toloba vérité, papa, toloba no vérité. Na moni na biso kolingana ya te. Eza makasi. Na musique. Théâtre nde mabe ya te, na kati ya baeglise. Na bamama, na bana mike, tout ça. Na kati ya baeglise balinganaka, na bathéâtre, na banini, mututu aza na ex, na ex wana, ex no aza mpe ex na ngai. C'est-à-dire quoi? Na monde ya théâtre wana, ngai nabima na oyo, tokabwana, mais yo mpe kaka oyo ozusi oyo, nga mpe nayebi ke bozwaka oyo na kati ya scène, tosala semblant, mais na boto baguerre d'esprit na biso, toviva bongo, bango baviva bongo. Donc baguerre d'esprit eza, mais devant la télé baosala semblant comme si mwa cohérence moko eza, mwa bolingo moko eza, mais réalité eza nango te. Kilesbienne yango wana kaka bango, kipédé kaka bango, kisi kaka bango. Finalement Kisi, eh, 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 kisi nde. Okende na kisi mpo okanga baninga, yo nde omataka, baninga baza na se na yo. Sambela nzambe, epambolanga, nakende liboso, na réussi mpo na yo, mais ne faut pas que mpo ke yo okonza nde baninga. Mais oyoki likambo ya kisi wana, tolobela wana mwa ndambo. Oyoki na kala tonomona bamama bomengo, bamama na tu basala basuccès, bamama Chako, baka biloko bakisa makasi te. Mais lelo théâtre kisi ekoma poisa. Nayambaki 7e bagarre, abisingaki no monde na théâtre na kisi moko etelema, donc yakosala. Moto ya liboso azalaka na bakisi yango ye peti, kasi boye nde ayaka pamba. Ntango asalaka basuccès na 7e bagarre, ayakaka nzoto ka pamba bo. Yabiyaka na ye pamba eza. Te, ayaka pamba te. Ayaka, aye na makambo na ye, aye mpe na kilesbienne na ye, apolue mpe monde. Lelo mpenza basungi ye, abimi sikoyo, atiki bango tu batikali wana boye. Moye babima so eza te, fo bango mpe bazwa appel neti ya Nzambe mpo mpe basala babima na kati ya monde wana, monde ya kisi ya bamama. Batanga bamère na biso ya kala, ezalaka mama sukola sukola, oke mwa mère moko boye ake abwaki oloka mama ye mo bosukoli ye. Mais sikoyo ya lelo pene komi même ya kosala même bato mabe kaka. Ala mwa famille, mwa mutu, ndeko moko akomisa mwa zoba zoba moko boye, akomaka saleté boye, azwaka bachance na ye. Oyo alelo ekoma échange sikoyo forme. Ake boye na pa ya prophète nani, prophète oyo ya ngiringiri, akomi kombo ya baninga na papier oyo te, oyo te, bakomi même bachroniqueur. Bakomokende bango tu bakendaka kuna. Obeta ngiringiri, okomi babengo nini, papier te, okangi oyo koma bachaîne nyonso tu oyo olingi oleka bango yo wana, okomi, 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 okomi. Nga bamemanga na mpona église wana. Wa nga bamemanga yango, nga nayebaka eza église catholique, mais makambo nakende omona, nakopela ke non, ça n'a rien de catholique. Deye motu moko bazali na catholique, mabima, tala chaîne monene tia, tala croix, le croix ezopese, tala biloko ebele ebele na nzoto, tala babouche, tala bilamba. Nga bi nga mpe na mwana catholique ti lelo, bandeko nyonso ya catholique, nazongi mpe na catholique mpena oyo tomona ngabi te te, oyo catholique mais ya ndenge na ye. Osola mpe na prophète yango te? Nasola na ye kaka na makambo nayebi so, nazwa papier, nakoma bachaîne oyo namoni ke fo naleka bango. Ntango ye sikoyo akoti na ndako na kati, atiki nga sikoyo champ libre na réfléchir nde place sikoyo nanga babaki non, fo kotambolaka na Saint Esprit. Moto oyo Nzambe deasa pona, ata olingi okende na mabe, Nzambe aloba no mwana otika. Nga nakenda, nayeba kuteke ndako yango eza bongo, nayeba mpe kuteke no ye nde mutu wana bakendaka. Chroniqueuse moko. Kuna bachroniqueuse na bachroniqueur na bato ya théâtre. Te, chroniqueuse moko wana ye, ata nde na otanga kombo te, mpesi natangi kombo nga na ye, toloba na mpe su te, mais so metanga kombo nga na ya Tokomi kaka na leta mbamo mpo akoka soniana te. Ah. Mpo bapreuve nango eza. Afunda. Hein? Mais pesa biso ata nini, tomenga otika bafani. Description na ye ndenge aza. Ah. Eh, Nzambe, bon, aza pembe, aza monene, aza pembe, aza monene, amemanga mpenza. Me ngai nayeba te, nayebi à partir na ye na comprendre ke motu soki okende na ye, asombi bamai nde na babidon, ake otika yango mpe papa wana mpe evandi ata 4 jours après, ake arécupéré mpe abandi kosalela yango, abandi komela yango. Mais kuna baka ebele, bakendaka kuna ebele, bango nyonso. Siko ntango bayebi so okanga oyo, okanga oyo, omona te Eh, asakana na bango. Okangi bachaîne oyo, omoni ke efo oleka. Soki ngai neti nayepa na bino, nakanga sepel boyeboye, yo mpe na tuni oyebi, okangi Congo Victoria. Eh, toyebana te mpo moto akosola na ndenge na ye, mais tokutani biso santa ensemble nde mpe sikoyo Saint Esprit asunganga. Ntango papa abinga, papa faut na réfléchir na comprendre te, na okonde motu mpasi, problème te mama, ngai nazali so omoni kokoya lobi, problème te, obima na bimaka abinesaka ofia eloko te wana mbala mpe bapasteur na ngai, eh, na ngiringiri na bambili nake nayebisi ye, abima fille nga papa nayebaki te, je savais pas. Mais nga mona ndoko mange sera na nani chronique na so totambola nga na ye, papa nga na lokola batie nga lamba mwindu ti ye ngba ngba azongenga mituka bachéri. Oh, ondenge nga totambola nga, ondenge nga msia nga botuta kwa nga na mokuse ye molai. So otambola na ye, aobendo mpe. Oh, abendanga makambo ebele, naye comprendre yango na retard. Yango nalobaki yo bajira te, mais yo mpena ata ti liwa mpe okosola mpe te. Merci beaucoup, Jemima Ibele, le gros bébé de la presse. Merci beaucoup. Alors, Jemima, tokota na mambo ya Yvette Kalombo na Karine Mokonzi, makambo Oh. kokenda na kocomprendre te, ekokenda boye ti wapi? Ekomi ya kofinga makasi boye na para ndeko na Yvette Kalombo. Biso ngoyeba makambo yango na Yvette Kalombo na Karine Mokonzi banda boni mpo ekoma ti na niveau tokomona silence de mort jusque là na ngambo ya Karine? Tokocomprendre te, qu'est-ce qui se passe? Omoni, oza moto ya liboso oyo na korépondre mwa ndambo, parce que dès le départ nalingi okota makambo te. Karine Mokonzi, c'est ma sœur. Yvette Kalombo, c'est ma sœur. Nga nayeba Yvette mpona Karine. Donc Yvette, na temps tout oyo nayeba ye, azala na nga ka gentil. Namoni eloko moko te boye ya motu moko bazala gentil na nga te te. Karine mpe na ndenge nayeba ye, azala na nga gentil. Na ngambo ya Karine kutu nazwa nde bato nde ebele lisusu oyo balingaka nga, oyo basoutenaka nga ti lelo. Mais problème na bango eza likambo ya baami ennemi. Donc bato bazalaka baami, bapartage baintimité, bapartage basecret, mais lelo nde bakomi binemi. Tout est parti par rapport à mariage à Grâce Temo, parce que Grâce Temo, elle était libre, azobala, elle peut en inviter moto nyonso oyo alingi, soki quitte à de venir ou pas, mais asali part na ye. Eloko Grâce asalaki, Grâce asali part na ye e bato mpe asali bango part. Bamoniki ate bato baza ebele na mokili, ndenge atindeli nga yango, il faut nasala nini? Na répondre, bakenda korépondre ko na kati ya mariage ole basala mariage na bango bien. Le problème est que ezali que bakomaki nde, mosusu bakomaki koprovoke nde Karine. Eye kobima sikoyo ke mobali wana oyo Grâce abali bayebanaka na Karine, azalaka soki mpe na Karine, alekaki mpe koleka wana, alakisi babiloko mobali yango asombelaka ye, tout ça. Mais s'il faut frère répondre lelo boye, Grâce Temo aza marié na baketch na biloko Karine mobali wana asombelaka Karine, epese te. Kote oyo libala madame, kote oyo baketch banini, epesaki mpena te. Bato bamoni mabe po ani Karine aye koloba makambo bongo boye na boye. Yango lokuta. Te, bapreuve ezalaki te, bapreuve ezalaki. Karine alakisaki te. Karine akosaka te. Eloko moko oyo ngai na comprene pas, Karine kaloba vérité, Karine akosaka te. Parmi qualité na ye, elle dit toujours la vérité. Mobali wana abima mpe na Karine na solo? Abima na Karine te, mpo Karine aya molai, mobali aya mokuse. Karine alingaka boza à peu près ou boleketa ndambo mpo elata batalon. Eh. Mais boyo omoni te ke Karine fala bombanika likambo yango? Omoni te ke esala bien te koloba eloko bongo, eloko moko bongo, yo kobenga mobali ya moninga eye ndeti obenga mobali ya moninga mama mokuse? Te, omoni nde abongo na nga moko deya na condamnaki acte wana. Falaka garder silence. La Chine lokola balingaka kopousse pousse kaka boye, Karine, Karine, oyebi te, boye na boye. Ye mpe lokola azangaki ka maîtrise, alekaka. Me ngai alobaka yango, mais eleka nango. Ivete aye kosilika parce que ntango aleki na émission ya Lekechu, kote oyo mpe Fenek mpe aleki na akoti émission mpe epai ya Karine Mokonde, aofinga Ivete. Parce que Ivete amonaka yango mabe. Pourquoi Fenek aye kofinge na chaîne ya Karine? Seke Karine atika yango eleka. Bon, sikoyo ntango mpe ake koleka epai Lekechu, Lekechu mpe azalaki moto ya Karine, mpe Lekechu mpe atikaki eleka. Moke bakende na bango kaka 1 problème ebanda wana nde. Sikoyo Ivete Kalombo aye kose déclencher, asalela Karine ata ba 6 à 7 émission. Nde Karine sikoyo ayomonaka eleki, nde Karine aye korépondre. Na otala likambo mpe bien, bato babi na otala ngo na bien. Ivete, en tout cas Karine asali mpe na ye particulièrement na Karine. Karine asali eloko moko malonga ata aluki kaka moyen ya kosala ndenge na kozonga su na média na monde internet parce que Karine aza alokwa mutu moko boye. Soki olingi mpe ozonga na succès, touche ka ye, baolobelo. Apesaka bavie. Karine alesaka, Karine apesaka bavie te. Karine abokolaka bato ya YouTube. Neti nga mikolo kwana naloba makambo ya Karine te, nakotela nga mbongo, mais par rapport nde na banda okotisa te, ntango naloba makambo ya Karine ekiti mwa ndambo. Pourquoi? Parce que naotalaka Karine naosala guerre nde na ami intime na ye, naokota te. Moi Jemima, nabenga yango baerreur ou alors nayebi te, sentiment. Ami intime yango, Jemima na kati te. Ami intime akóma ntina niveau ya kofinga moninga makasi bongo, aloba ekaka mwana mokonzi te. Eloko wana déjà aka bien te. Eloko wana motu moko ya Karine alobaka, Janvier je crois, alobaki eloko wana ekɔtaka Karine fort ntango abengaki aka mwana mokonzi te. Karine mwana mokonzi te, Karine balokota na libongo, Karine babengana ye, moto alokota ye, Karine afingaka ye, babengana ye na famille mokonzi, tout ça. Zela non. Et puis famille na ye balobaka mpe eloko te ntango makambo wana. Omoni, Yvette afingaka Karine pour que amata lisusu. Lelo oyo wi amati, il faut le dire, peut-être akoma olia pena mbongo. Ntango asala video akoma Karine, so okoti pena ba 78 000 babdon, azolia pena mbongo na komba Karine. Koto wana, nous sommes d'accord avec ça, mais le problème eza que dossier akolobaka motu aza mwana ya motu wana te. Déjà famille mokonzi ya famille oyo eyebana na mboka oyo, eyoka bafamille ya mayele, eyoka bafamille baramoto, bakombo bagénéral Nzimbi, bakombo wana, bakombo oyo ese eyebana makasi na mboka. Est ce que vous pouvez imaginer que mwana kaka moko ayokisaka famille wana soni, et puis ata ndeko moko tabima mpo aloba vérité ke daye kutu mwana oyo ya Karine aosala bamakambo ebele ebele na nkombo ya famille na biso, akutu mwana ya papa na biso te? Ata bino tu bwa basin ela mal ya tete moko oloba, ela mal ya tete moko akosupporte yango te. Avec Karine, on a vu beaucoup de choses. Poitrine emonana mabe, azosuse peni mabe, alali na mobali mabe, babiso bavoice kuna azobondela mabe nyonso to. On a vu de toutes les couleurs. Soki oyebisanga, soki azalaki mwana ya général mokonzi te, na basoni ya bongo, ale famille wana bavandi yagi wana, avandi tani na mokonzi, avandi bamokonzi nyonso babali mpena calme ko mpo ani mpo azobanga Karine, mpo so baleki Karine ofinga bango. Non, Karine aza mwana ya famille mokonzi, mwana ya général mokonzi, mais mwana oyo mal à tête, classe alingi kokanga te. Ye moko abe bandaki kokima baclasse mpo Karine etala vi na ye na singa, alingaka makambo ya classe te, kokima baclasse. Mwana wenge ya ntongo, sikoyebisanga papa nini yango akolingaka no ye aza bongo. Mwana moko boye azalaka mwa kodérouter pa moko te, ebandaki koarriver mosusu, bazwi mosusu bakobengana ye mpe ta babengani mpe boye na bakuti na ye boye, makambo ya loyenge na ye bo ake koseto mpe place moko boye, moto mpe ayebi akozwa ye mpe lesu na liboko, azongisa esu na ndako. C'est normal, parce que Ivete amona comme si lokwa aza ami intime ya Karine nde oyo nyonso alobi aoloba na TV eza ya solo. Non, on n'est pas bête en fait. Ou bien Karine mpe lokwa aza ami intime ya Ivete, makambo to aloba na solo mpona Ivete ya solo. Toza bête, toza babête te. Kasi te. Bakomi kokenda mosika. Ivete, Karine kutu te, te Karine kutu te. Omoni, Karine nde aza na Karine nde aza bongo, azopesa nde Ivete makambo etake ami na motema malamu na ye abi te, napesa camarade nanga makambo, nafula ye. Akoma mpe na niveau ngai naza nango. Lo ngai naza na la Chine, kamana mpe akoma na les Américains. Ata moni Karine biso abaka répondre Yvette, akoko répondre ka oyo asala na ekoki. Akosotia sikoyo ntango akali yango, oh, mais bana bana misala nga bosala te boye ndeni. Nga personnellement, so namoni misala bongo, esanga soni na osala te. Donc, ah, donc nde na bakoma benganga mwana mosala. Tu t'imagines, Karine abengi mobali nde na coulisse, ayebisi ke: "No chéri, na osala live, na obengo en plein live, na oloba nde ke no chéri, je t'aime." Yo sikoyo osala lokola oignore yango mpo bango bazwa sujet mpo ekala. Karine ba même moral, bato babese. Ale, Karine mpe asali bongo, abe mobali nde en plein live, mobali nde mpe andimi: "Chéri, je t'aime." "Oh, ah bon, je ne sais pas." Ale, comme sujet na bango nabi. Oh, mais à la fin, finalement, donc Karine mpe akoki kotombola kaka liboko, liboko finge e ya ma chérie e Karine mwasi mpe azalaka loboko boye te. Donc Karine lokomi lokola lokola batente moko boye, lokola bo bazobazoba na ye moko boye. Donc okokoselaka minu kaka batano kaka boye. Karine minu sali te. Donc bomona yango bien. Akomi koutiliser bango en quelque sorte. Aza koutiliser bango. Amoninga na no mwasi aza na poitrine lokola bino, amonaka bapériode lokola bino, mais bokomi komisi lokola Nzambe. Pourquoi? Mais bango mpe bamoniki ekomi source na bango ya Kasi bandimaka ekali nde moto aolesa bango, bandimaka ekali nde moto aobokola bango. Nga bato tu bafingaka, nga naza kuna te. Nga kaka mpo na Ivete akoma kobeta Karine kaka omoni eloko abeta sadia na Héritier Watanabe, acontinue nango, aluka bastar ya minene, asala bango deya baémission, ezongisela yango chaîne na ye. Oyo asalidela Karine ko atika. Kofinga wana, en plus kofinga wana déjà, Jemima, motu moko akomela yanga to tosolaka sujet abi kena kofinga wana oyo baivete bafingana wana na Karine kutu ndeti Ivete bakofinga, bafinga Karine wana, est ce que bakoyeba quand même ke oyo eza YouTube, otikala libela? Te, Karine azala motema te. Bakosolola ma eloko wana. Te, Karine azala motema te. Karine n'a pas le cœur en fait. So Karine azalaka na le cœur, même bapamela shekola kolimisa bango te. Karine soki azalaka motema, même janvier akolimisa te. Karine na motema oyo nde bapesa ye motema moko ya kolimbisa. Atali boye oyo ngai nakosenga jamais na Nzambe kendo motu mo olobi kendo obima na mama na nga, obima na papa na nga. So mwa moso obima na papa na nga, mwa mobali olobi obima na mama na nga, ale na ye olimbiso mpo nga nde mutu namemi croix ya Jésus na mapeka na olimbiso te. Mais Karine asala yango. Donc makambo te omona okamwaka ata lelo te. Na ba 2022, 2023, Karine akomaka atie photo na Jael abi c'est la famille toza. Et puis ntango makambo bosala na boye, age ezonga nsima te, age ekende. Vous avancez, bozokola, bokoma bamama. Moi, nga nazalaki trop na badélire, nazalaki trop na babuzz. Natie mwa frein poani parce que j'ai une personne oyo abendanga matoyi, abi: "Ma chérie, zala no na Karine, mais d'autres choses ne parle pas." To natali dimension makambo eveti na Karine ndenge ekende, nabi ebanda na makambo ya Karine na Angélika, nabi nakota te. Ya Ivete, nabi e oyo mpe na otia makolo na nga te, natala bango kala mosika. Mais si je suis venu seulement répondre. Pas siliki parce que babenge l'échec, hein, babenge l'échec, tout ça yaza l'échec ya bachroniqueuse. Nabenge bon. Karine, bata Karine, bata Karine oyo bazalaka na Karine, babenge l'échec. Bato ya bata Karine. Yaza l'échec nde bana génération ya Karine. Ah, siko soki asala bongo, seke yazo répondre bata Karine. Silikaki, abike no aza l'échec. Pourquoi babenge l'échec? Abiso babenge l'échec, seke Karine mpena mpena l'échec ya baléchec mpo kuna na poto ndako avandaka bafutelake. Kasi mie kutu nasenga na ngai te, mie mpe kutu Karine ngai nasenga na ngai ke nayiba omaka moyiba ebimi ate ya nene ya omi mpo nasenga na ngai eyindeli nga boye, boza pie bokabela nga neti mikolo boye. Nayebi ke nde naleki na cpla boye, telefone na ngai ekolela ntango napesa numero, bacode ekota ebe mpo nasenga na nga. Mais je vais pas voler. Oh, kasi soki ndala bongo aosala badémarche ya mokanda, azwi na lokola mokanda te, aa mpe na chance nde bapesa ye la Chine. Sikoy asani akufa nzala kaka mama mare Fortune aosala cagnotte wana. Karine tasengi oh mare Fortune basala cagnotte chaque mois et puis Karine abima ba 5 000, ba 6 000. Soki afuti kaka ndako nyonso, afuti yango comme oyo totikala nde ya Karine, bakesi mbongo ya YouTube, awapema kitoko. Mais en ata ye moko aa na charge ya 5000 chaîne ya YouTube oyo efingaka ye. Donc il faut asalaki non akabola succès na ye ndambu ndambu. Aza na charge, il faut noyokaki na ese mwana moso alalaka koto baofungi, koto baofungi, koto baofungi, mwana akoka te. Nga nalingi ke non, Ivete ko kokipe te, ko babengi ba l'échec. Avancez. Oyabi d'ailleurs héritier de Watanabe, c'est bon. Luka ba grand ngolo, ba grand poisson, sala ba émission na yo. Bato bakei na na Ferre, na relation bete prouver biso. Yamba Ferre, oh, luka papa chéri, yamba papa chéri, yamba Wera, yamba boy, matisa audimat na yo. Bosalaka Karine existara osali d'ailleurs, c'est coquille, c'est bon, on a compris le message. Alors na bavaleur nonaki grande dame na yo, deux fois moi j'ai honte de toi. Nakomaka misu soni mpo na yo. Balive na kotala yango te. Soki balika banye na kati, noki motema esui na bino. Ngai nayoka soni na place nini? Ata ngai nasala badélire, nakoma bongo te, parce que moi et Gloria oli le temps ya kovanda. Mais ntinga bandeko makambo ya Gloria yaka basi bilo moko ya likolo likolo, nakota na profondeur te, nakota na profondeur te, parce que même Ivete nde d'abord ayebi ke nga jema nayebi Glodi. Ye moko ayebi Glodi. So Glodi aza nani? Nakota na profondeur na ye te, nakota na profondeur na ye ata mokie te. Donc moi je peux dire seulement na ye: arrêtez. Nga jema so naokota yango te. Ngai nde naza boye, aza na Glodi na ye, aza na Glodi na ye, ye moko ayebi ye. Mais ape mwasi akozala mobali te, yango normal. Te, ngai abi tekaka mobali, ngai abi ka Glodi te. Mobali ne te, aza mobali na Glodi te. Aza na Oh, yo ngai bepwani oyo bepowa Jemima e Nzambe te. Wana sœur na nga, wana sœur na nga. So ye abi na nga Glodi anani mpe, ye pa tuna nga belere anani. Totunani kaka, ye alobi Glodi aza nani, mpe tuna belere anani. Tokende yango ka bongo, toyebani, ocomprendre, toyebani. Mais ngai na kosenga ye moni kai ndenge akobete kara kaki na komo ozwa esiko lokwa mwana mosane mo boye. So kai mpona Ivete yango, ntango asala bongo, aobima lokwa octobre, non, aobima ridicule. Navanda jour na bachroniqueur mosusu bastolaka ne makambo aloba na ndima te. Oh, mais makambo boye bango na TV te, jema toloba na TV te. Nga momonki boya balashe makambo oyo baso boloba na TV, bosunge makasi, botese vie, botese carte. Donc ata soki kenda o Tania Mabedi afinga Karine, mais akoma na baniveau wana te, akoma na place moko basuki na bi e nasalanga makambo na ngai. Nakoma nde nalandaka mwa moso na nsima. Sintaka page abandai makambo kofingafinga Karine, ye nakoma nde na lite ya kanda na ye. Bloka bakangi te ya kanda te, soki bando ya basu nani toyeba te. Ositi keno bato nyonso te batali keno te. Likambo ezalaki na likambo a mpe tosuka, tocontinue chemin nayamba ta nayambi motu bona analyse naosala mosala na nga. Elle aussi asuka na makambo ya Karine mpo na ye amonake non, azalaka camarade na nga, tokabwani, nakoma libre. Nde ye moko alobi abosana ye, atika ye. Ntaka bakomi koyambo mpo oyo makambo ya Karine yango na otalama solo. Makambo ya Karine to otalama te, otalama te. Mpo na Karine kaka, mpo azala bando ozalaka na bakarine. Karine afula bango nyonso, ka Ivete te, tout le monde, tout le monde, bango tout, bango tout, afula tout le monde, bango tout. Nga mpe nazalaka nanga gobe na kala, gobe na bandango mpe kala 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 kala, mais kozala mpe na Karine mpe afulanga, nayekoyeba na su plus. Mpona Karine. Ntango bayokaka nga so nayi mpe crime, nayebani su plus. Karine Nzambe na bino. Te, Karine na Nzambe nanga te. Te, Nzambe na bino ndenge oyebanisa bino, leader na bino kasi. Te, Karine na leader te. Nzambe, mais leader. Te, Karine na étoile oyo apartagela yango baninga. Afula bino nyonso te. Te, omoni kofula ngo na oloba kofula nga na ndeni bato ne bakoma bato na nga. Afuli leader na bino, ayebani koleka bino, aye na vitesse. Wana eza ya bino. Karine ayebani koleka biso. Et puis na YouTube oyo mobimba, fi lokwa Karine na bainitiative na kocréer, ayebi YouTube lokwa poche na ye aza te. Nga mwa bato mibale bayebi YouTube na mokili oyo eza Karine na Ken Piana. Bayebi YouTube. Ken ayebi ke so na beti eloko boye na oningisa Karine, mpe so na beti eloko oyo so bakisi manike. Bayebi YouTube, bayebi YouTube makasi. Bayebi YouTube mito ya kolala, fo na beti eloko mpe lamusaka YouTube. Karine nde abongo apende étoile kaka. Karine afula mpe na bamanike. Karine ono omona bato afinga ngai na ignorance. Ngai aloba yango même si lelo boye, parce que ebele balobanga ke Jemima oza zoba, Ivete Kalombo afingi Karine, okoka kofinga Ivete Kalombo te. Ebele bakabela nga sute na Chine, nga la Chine mpena. Donc ata 50 francs na bango nazwa su te mpo balingaka nga nafinga Ivete. Mais na bino osala yango te. Mais naloba na Ivete banga bavérité ke non, oyo osali déjà ekoki. Avancer, tu as les talents, tu as les, comment, les charismes, tu parles très bien la langue de Voltaire, tu t'exprimes bien, tu as les atouts. Vas-y na bato oza nango, vas-y. Merci beaucoup, Yvette Kalombo. Tokokenda lentement, sûrement na suka ya émission na biso. Là, je dis un grand merci toujours, toujours et encore et toujours, Jonathan Lukusa na Dublin. Je m'azwa Jonathan Lukusa. Ah, ah mystique. Jonathan. Zwa Jonathan Lukusa. Jonathan Lukusa nabwaki yo ah. Jonathan Aza Lukusa. mystique. Artiste Jonathan Lukusa. Nayoka Ya na yo. Irlande, na Dublin, kami ntawa ya osepela. Soso ne bien osepela. Eh, nasola. Jonathan Lukusa. Hein, des fois, tenga mon amonaki Jonathan Lukusa, Jonathan Lukusa, merci beaucoup, partenaire. Voilà. Oh, Voilà, donc, Jonathan ebele Lukusa, bwa là, Alex. ça, c'est au monde, hein. Eh. Jonathan Lukusa, partenaire, merci. Un grand merci à maman Françoise Vita. Soki omoni, il faut ça la luzito. Luzito avec la kikongo. Maman Françoise Vita, maman Françoise Vita, oyebi. Ah mama, ondi na raga. Tokobenga conseil te, tobenga mama. Yaza Eh. mama. Ondi na raga, kalas. Asali bajournaliste ebele, bamarius, bato ebele. Eh, ii, azalaka pembe mwasi kitoko boye. Ye wana. Ah. Akoma nini na États-Unis, eh. Ok. Akoma na États-Unis, as'installa nini na États-Unis, mama. Ye nde patronne ya KMTV. Ok. Maman Françoise Vita, maman, maman Françoise Vita, omoni esala luzitu. Merci beaucoup, maman, pour tout. Alors, tokota motali nene, ah, nene ape toyeba te, abus de confiance, moyibi. Maman, eza mosusu ba 85 000, mosusu ba 105, mosusu 200 000, tokoyeba te. Likambo yango ya nene eza na oboni, génie. Bon, affaire ya nene ya ezaka bango baye bayebi vrai montant, eyaka bango baye bayebi o 100 000, o 85 000, toyebi te. Mais tike nene alobaki mbongo oza ya ebele, donc on suppose que ntango nene a osé kondima mbongo moko, et puis eloko na feste, azo reconnaître ke asali mabe. Mais mabe ozo reconnaître, mibimisa, omoni leta bakima yango te. Eza abus de confiance dès le départ. Nga napesi yo confiance moko boye, nayebi ke leki na nga, c'est une courageuse, akendaka mpe koluka, asala mpe yango bacontener na ye. Nga mpe na bacontener ne boye, biloko mosusu oyo ya nga ekoki mpe kozala mpe na kati. Napesi ye mbongo, ayeli nga pa eye te oyo nakopa te. Biloko mosusu, biloko ezalaki ebele na contener, biloko mosusu ebungi, namoni yango te. No ya mano oke kotia yango na nini na yo, Stefano Decor na yo, yo okosi kuna, ebungi, okoti yango place mosusu. Babiloko wana su bambongo boye ya mano basengi boye mpona conteneur ebima, fo bakisa boye ya mano boye boye boye. Ye pasani aopesa totalité nango wana, eza montant ebele. Mais na niveau tona bake yo 85 000, là je confirme pas, ya montant ebele. Na mingi oyo beto mai ese sopani, toza te mpo ke tobakisa susu lokwa moto moko boye na lokola moto oyo eza. Toye kaka tozoloba kaka mingi ke nene ya likambo na leta epolaka te. Parce que aza na cachot to ndeni tokoyeba? Abatami. Akimi. Aza ya kobatama, me abimi te, parce que bafoto eza na beach, na aéroport, bafoto na ye ezali na nzela, bamatadi wana bafoto na ye ezali. Donc ya mano akangi ye bacoin nyonso, akangi ye bacoin nyonso. Donc ntango ya okataka no ndenge azobima te, abatami likambo wana ti ya mano aotika. Non, non, abosana te. Bato mponga bakanga nga na kisi, baluka bato na bakisi na pele, basala bakisi nde baya bakanga ngai. Lelo mpe ezangi mpe teke non, ya mano ake koluka bato wana oyo la police bakanga wana, batravaille mpe baya ti place oyo abatamisaki, ayeba. Mais wana abus de confiance, hein, Noëlla Madinga. Eh. Toyebi ke nene na Sœur. na ye. Oh, sœur na ye. Aide fort. Comment Ah. est-ce que okokoma ntina niveau osala ya na ye bongo? Bomona te, biso mpe bato yango ate mpe tokoma olekisa. Te, ye alobi baraison na ye, apousse baraison na ye keda mpona mama. Eh, obongisi elamba ye, apousse baraison na ye keda mpona mama. Donc eza bien, c'est bon. Eza mpona bapousse baraison na ye keda mpona mama. Mama abandaki kobela malade, mama adobela, eza sida te, eleki kutu sida. Bon, so malade eleki sida, seke eza cancer. Toloba post cancer nde mpena eza su mabe makasi. Yango wana esali ke abandaki kolonga bambongo mosusu ye moko kaka, mwana mwasi boye na boye. Bacamarade neka baproche nde balobi nini ke non, o ebongo alobaka na bandeko mosusu ya bakonzi, aya bandeko mosusu bazalaka na mbongo, bandeko wana bazabi yango. Likambo yango toloba, nene azalaka bien na Karine. À partir ya fête wana bakoma boye, nene asali émission abi à partir na suka camarade ya Yvette Kalombo te, na mpe suka camarade ya Karine Mokonzi te. Mais soki nene azalaki kaka camarade ya Karine Mokonzi, mais Karine nga benga basalaka nene ya cagnotte, ate ngai bima mingi te, mais mwa mokie wana elingi esa ata mwa boye. Et puis suffit kaka Karine atombolaka telefone, asolola mpenza bien na Noela Madinga. Ah. Noela okita ko akita motema po bayebani basere po so Noela akiti motema te, Karine bakokota mpe guerre wana pa lotumba. Bomona silence ya Karine, atalika bino na asu na kamala ya génération na bino te, nakoma kamala bamama mibimba po botrahir nga, botrahir nga. Nalingi bino mingi na bino, mais vous m'avez trahi en fait. Eh, yango moni trahison wana, totala kaka nde nini mosusu Nzambe akotouche mpe Ivete na les Américains basala cagnotte mpo na nene ya moke oyo ekobima na oyo ekosala boye, solution ebima. Les Américains, Ivete bakosama nde la Chine esalaka. Kasi yango nde force. Olukili baproblème makasi. Yango nde wana toyeba force ya motu te. Ivete, c'est bon, mais les Américains bakomi lokola la Chine te. Les Américains, Amérique, Amérique eleki eza lisongete. So basali cagnotte mpena boye, baopimisa bango mbongo nano nde bazwi idée te. So Ivete azwi idée, so pena Ivete mpena azwi idée mpena boye, les Américains, cagnotte mpona ndeko na biso nene ya oh, bambongo ebima. Na bien, ye mpe nene ya biloko yango toyebisanga, atiaki yango epai na esika, atekaki yango, seke mbongo eza, azwaka mbongo, azongisa bongo na biloko to asalaka na bombaka te, akozwa te. Mama bango alie mbongo makasi mpona maladi. Mama bango mpena mbongo badialyse wana, et puis mwana ye mpe azala so na problème, soki ya problème, soki mpe asilaka soki mai, soki nini, akomprenaki mpe te, so sucre esilaki na nzoto, eh, asala so bafièvre mpo mpamba. Donc nene abima, yaya, bima, pardon, bima, bima, yaka koaffronter. So mpo okende kotala ndeko loyi te ya kanda, eyaka avia bastar. Bima, saka bakangai kuna, affronte likambo bakangai kuna, abima ye nyonso, avi na ye libre. Bima, likambo ezwamaka solution ntango bokutana face à face. Leta mpe kayeba ndenge akata likambo, bokosolola ti so omoni non, mama na tanda ya mbongo efutamaka, yokende kokova na prison. Eloko nene azoboya nde prison. Nene asoki abanga nde akota nde na prison. Ye prison kaka nde motu ebangisa ye, makambo motu ebangisa te. Mais otakaki no prison, mwana na nga otikala nanga, banoki mpe mwana na nga bolinga mwana ye, otikala mpe mama te, baza na mwana, baa na mwana. Sikoyo mabe eza nini? Mabe eza parce que mwana aza avandi place moko, so eza na kati ya ndako mo mwana omona balumière kaka boye, mokolo malibala bakokufa mpe miso. Mabe ka yango wana. Mabe mosusu ezaki non, moto mpe mpo nene aliaka ti siko moto abakela so biloko olia, esaki nini? Tala, tala, tala nsima balando te. Mais ezala na mokolo oyo mwana abimaki kozonga, ne azonga na bato mpo balani na nsima nsima mpe bakomi bakangi ye mpo na mingi obemba no mpe aoluka bamoyen, bamoyen nyonso mpe bakoki kodécouvrir place nene aza. Donc yo kasi oko abomani, abomani na ye te, abomani na ye te. Ya de bato ya de maître supérieur ya mboka oyo, yala bamwalimu, yala makambo ebele, yala bamwalimu ya mabe mpe bavandeli mpe na carte na yo, bokende na place boye, bokota boye, bokota, bokota mama, bazwi bakangi yo. Yo sikoyo, par rapport na yo, oyebisa Noela Madinga nini par rapport à nini? Nakosa sala nga Noela Madinga mpo ya boyi na ye deya pardon, abi moto bata pardon, totika kopesa ekanda naosaka ya manu azwa ngai te, ngai nazwa ye, ngai nazwa ye mpe na caractère ngai so na bino na ngai non, na ngai daa non. Mais sœur na nga nene aza petite sœur na yo, tomoni bavideo botambola na mutuka, bokota ba alimentation. Je ne pense pas que na alimentation na ata bombo ya asombaki nyonso nyonso, yo moto osombaki yango mpola bolingo aleki na yo. Tala nsima, mabe eza oui, mais kanisa mpe babon moment, ata mwa partenaire mpe oyo azongisela yo, kanisa ntango comprendre ke petit sœur akomela badifficulté. Problème na biso kaka ke non, toyebi teke olimbisa nanu boye mpo oza na kanda, mais omeka mpe kosala la part de choses na makambo yango. Mais kolimbisa teke nde olimbisa okoma lokola te, mais il faut essayer un peu de faire la part de choses ya kocomprendre ke likambo oyo togérer yango boye, togérer yango boye, togérer yango boye. Mpo na ka ya nene ya eloko ayebisaka nene ya amibimisa place aza, amibimisa place aza, parce que lite ya kanda ndenge aza wana, akufa na ye te. Nde te ya kanda no tokoyoba pe te position te ya kanda ngo boni tokaki fallait lobi ya bubula akende korécupérer plainte, et puis ya Jekoko, honorable Jekoko Mulumba. Akoti yango. Oui, akoti makambo wana, oyolandi yango. Abini. Akende oluka bubulu ya bubulu ntina ndako, abiseke non, ya bubulu arécupérer plainte, et ya bubulu andimaki, basala ya vidéo même, bapublier yango banet, epanzani déjà. A récupéré en lobby, je crois. Et il fallait lelo bafuta amende wana pa honorable Jekoko po abima. 5 000. Nde tokoka 5 000 yango mpe likambo okamwisa biso, bakanga bato atokoka ba 5 000 te. Liteya Kanda nde komi 5 000 bono biso bakoloba ba main noire eza na nsima. Qu'est-ce qui se passe? Te, Liteya Kanda, 5 000 wana eza badossier ebele. Liteya Kanda mpe na basuccès na batemps oyo Nzambe atomboli ye, aignore mpe bato ebele na bamoment faiblesse. Tozala na baLiteya Kanda o ntango loyo boye, Nzambe atomboli yo, ekomi so babengi yo na émission, ofoke yo koma préféré émission oyo ebike na fin du mois ozwaka 250 na o, mais obosani leba batemps oyo mpo bandeki kosouffrir, bandango bandeki kozala mpe kozala tout autour na yo mpe alandi mpe na Njili kuna mpe place banda bana Kingasa na kosala no émission, obenga mpela ti Njili, aye mpe na mbongo ya transport na ye, opesi mpe transport te, bosali mpe émission. Abosanaki yango. Succès na ye amemaki mpe na mapeka, akontrolaki balangage na ye te. Makambo mosusu azoloba, azoyeba te oyo nazoloba na nani, nazoloba na nani. Eloko eza kaka Nzambe nde motu arecadre ye. Pourtant akobima, abongisa soko mosala na ye, asala yango na banorme. Nayebi ke te akani azalaka observateur makambo motu eleka na prison mpo na nani, papa na biso nani, VK Liteya Kanda ayebisa biso makambo to ebima mpo na Gombe na Gombe nani. Daniel Masaro. Masaro président, makambo te eyebisa biso. Donc Liteya Kanda asala mosala makasi kuna. Ntango obima, bimela biso na matière, yo moto wana kati toyeba réalité. Mais te, alobango na ndenge ya sagesse te, nde abongo ateyami te. Papa Bubu Lilondela, ndenge aza bongo, asala longo ye da plainte, mais Liteya Kanda ateyami kobima na ye, akotambola na boye. Liteya Kanda wanga ya bima na ye, eloni esali emamongo bascule bongo emema ntina. Te, trop sûr ya baavocat bayebeke na dossier oyo bata likolo baoya, bayebeke non, dossier oyo pende eza implication pene ya motu tel tel, pour ne pas citer leur nom ici. Mais bato yango mpe siko oyo bakanisi nde bakoya, bakoya na makambo buzo baboye te, babayaka na makambo propre. Soki moto ozobela, oza na liwa, esenga mo basala mo opération moko boye po bika baka baviol oyo mwasi azalaki violé, babiloko abongo nde akoya. Mais soki babike non, ofingi mutu, préméditation, bubuli yo ndela, soki kosaka nanga te, nafinga na kofinga mwasi na yo, bana na yo, wana eza ata yo moko okoti na mama bato na kati ya makambo. Ye mpe Liteya Kanda quelque part na mwa raison, batindikaki, babwaki ya kobwaka. Est ce que sécurité kosa mpe mosala? Te, ezela so sécurité ezwi daa consigne mpe mokolo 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 concert ke podium oyo nde aboya daa sacré, moto akomata iphone nga moko nabenga ye, bango to bazala kaka na se mpo naomona bango nyonso. Maintenant toyamba Liteya Kanda, akomata nde na calme nyonso. Soki Liteya Kanda babengi ye te, alingaka amata sikoyo na ndenge anko e na podium mobutu yo podium aigle yo yango na loyenge alona e na likondi taka okambo babwaki yo moko ti babwaki wana ere aosabe fale omona na ye aofin te na ye ayebi ke non, yo ozaki tetite o mobutu ekozala te. Ye aya mwana Wenge te, ye asali ne 12 te, ye atele kaka non, likondi esala mosala nango. Ayebaki te ke likondi baa na force makasi koleka Liteya. So bayeba kita ye ole Liteya akita, akokweya nde kokweya pwa ya likondi eleki. Likondi nani, Liteya ole aloba na likondi, likondi c'est pas likondi eza ya Bubul, mais jour wana ezalaki Bubul te moto anosala mosala nde bato ya likondi. Fallait ke as'adresse na ba bino batravailleur ya Bubul loka botindiki nga, omoni enge ezala autrement. Mais soki yo Bubuli yo ndela otindi bato nde batindika nga, ebimi mpe autrement, façon de parler, tu vois. Koloba oyo ekoki kobikisa, ekoki mpe kobongisa yo. Mais lelo boye ndeko asala na passe, tokosouhaite yango te, ata cachet oyo tokosouhaite te, c'est très difficile. Tala nanu bajour oyo asali na parquet, basala lisusu ya prison, non, azosouffrir. Tosengi kaka ndenge mwasi na bana lisusu. Mais bato babi mwasi yango mpe mwasi mpo da porte bonheur te nakobana mbambo mobali makambo boye, amemi mwa mobali ondei mwa mpoka bo banda kala na atouche makambo ya minene minene, bakanga te po ani ava bala ka ya turo nde batouche ngo abali. Maintenant babi oyo pasteur moko monene abakisi plainte, pasteur moko ya mboka na biso ya monene ye mpe abakisi plainte likolo nango makambo batioko elekeli ngai. Wana yebi tokoloba wana mpe na biso akanga nde kanda motema te. Nani? Wana oyo banani? Yo sikoyo banani? Boye nango oloba, yo loba na comme ça. Wana baka pasteur na biso ya batioko, Denis Lesi te, mosusu oyo natanga komona te, yakangisa bato pampam. Eh, dosi balobi ke non bavokale mpe bayaki do badosi evimbaki vimbaki et puis eyaki mpe na mwa bato mosusu bakotaki mwa coki na se. Yango liteya kanda. Na dossier ya liteya kanda, na ndenge ekendela, apparemment bato ebele bakotima. Eh, liteya kanda soki obimi, oui, ozalaki mpe ntango okumisa Fally Ipupa, tondimi, mais ndenge obima wana, kende na ngambo ya Héritier toto ya tembe. Mokolo kosala erreur, eza kolanda ntina kati ya parquet et puis okobima. Sala expérience wana, opesanga raison, mpo Wata atikaka bato ye te, akolando. Mais Fally mpe te, faut bocomprendre mpe Fally. Fally akotaka bango biso bato te, Mobutu a motu mwana boye. Te, Fally sikoyo soki otouche nde mwasi na bana, akotaka te. Te, mama buzo bapa akotaka te. Kasi ye buzo bapa akotaki, asimbaki madame ya bubule mpe asimbi mpe na bana. Fally akota te. Fally Ipupa wana to akondane te. Wana Fally akota te. Fally Ipupa biloko wana akota yango te. Preuve ane jour yango ka ya concert lite ya kanda mate pode makabelaki mpe na mbongo. Basoyaka letu akabelaki. Akabelaki, apesaka boye te, bapesa ye, atisaka consigne. Mais nasengaka na Nzambe. Asala mambo wana, omona ete ntango asona lito esili, atindi mpa dilaso. Alexi, nasengaka na Nzambe apesanga changement lokola ya Fally Ipupa. Fally Ipupa na ntango ya Anelka, Fally ayeba nzembo nini? Lora ya kotala namona miso na yo ngoma kutu ya miso zomi nga nadelelaka kutela. Nzambe epesanga changement lokola opesa Fally Ipupa. Fally oyo azalaka na mbebo mosuni te, akoma na mbebo ya mosuni. Fally oyo azalaka pembe moko lokola moto atie tioko, akoma na choco frappant. Fally oyo azalaka na beauté moko bongo bongo, elongi ezwa forme. Nzambe epesanga changement lokola Fally Ipupa. Moni Fally a courage ya réussite, a courage yango na badomaine. Pesanga nyonso lokola Fally, kaka namata kaka boye, kaka lokola Fally, pour parcours na ye esalaka ngaka bien. Ipupa Fally Ipupa King Aigle e victime obima na Tanzanie, mbote mutu na ngai Nathan, bakendaki déjà. Natikali. Nathan Ambasi Bourgeois. Natikali. Bakendaka nde, bakendaka bango, bakenda ebele. Emani, emani bongo tour t-shirt eya te, kozonga. Emani Macron Ambasi Bourgeois, moto swag, moto propre. Bazonga ti janvier. Identité bloqué, merci beaucoup na mokonzi vie na ngai ya kati ya tout le temps nde ya Jino Chief. Akei. Ve to ba basket yango, ah, yebaki yakende te, yakende moto asimbaka passeport, okende te nde. Deya. Ya Jino, émission suka tosalaki tokos carré. Merci beaucoup na équipe e victime boyambaka nga mpe bolingaka nga trop, nalingaka bino mingi. Et puis un grand merci na motu na nga moko ya kati, ya kati, ya kati, Mark House de Damba Kim Jong premier. Ah, yo oza partout. Nga na partout, nga na moto ya motu te, bango bayebi yango. Ok. Kim Jong premier, merci beaucoup na yo. Lundi tokozala na yo na yo awa na plateau CP Télévision. Alors Ibele Gemima, gros bébé de la presse, tokomi na suka émission na biso. Badédicace na baoyo ayo na bao batali yo lelo. Voilà. Ah, Linda, ah, Linda tinenga vidéo, hein, donc esanga bien. Donc bato soki otali biso na CPL et puis na KM, hein. Donc c'est pour moi un plaisir. Nga nayebaka CPL mingi ezalaka bapolitique, et puis politique na bango ezalaka na bara likolo quoi, parce que déjà ye moko ezalaka nani, donc ayebi kosala mosala oyo ndie abanango depuis mama. Donc asala yango mpena bien, asala mpe polémique, mais ya ndenge ya politique, na ndenge ya politique aza kuna. Donc merci na bino tout. Boteni nga rigueur te so nabeti libaku, bocomprendre quelque part mpe eza mpe mwa ndenge na ngai po de vérité moko nabeta mpe kama baku, ezaka bavérité mpo ngai nalobaka te kende nasenga pardon, parce que j'assume tout ce que je dis. Nanga kosenga so bapardon na ndeni nafingi nani. Voilà, donc merci na bino. J'en profite pour dire merci à Ado Senga depuis la Suisse, l'homme de à suivre, nazaka na suivre nazozela yango, et aussi FM depuis Paris, boza ebele. Maman Béa Banzoutou, hein, depuis Paris. Maman Yvette Mbia, la Japonaise depuis Londres. Yadadi Mabibi, Mokona Mombe na Paris. Boza ebele, hein. Mon boss JB Koumalouta, le vrai pétrolier de Dallas. Maman Belgique 2 na Belgique. Maman Belgique 4. Karine Mokondi, salutations à toi. Yvette Kalombo, salutations à toi. Eh, eh, bongo. Partout. Donc, talinga te babunda nango bon, mais so il faut qu'on parle nango loba. Ke boye te, boye te, boye te, mais kofinga nde na kofinga te. Voilà, si vous voulez m'appeler, napesa numéro. Ouais. Si vous voulez m'appeler, bobengi nga na bongisana après comme mama mabanga, hein. Na bongisana bon ah. Si vous voulez m'appeler, appelez-moi au plus 243 89 155 41 67. Plus 243 89 155 41 67. Donc soko bengi nga tokosolola, mon vieux David David Luto na Paris, et sur le mabanga comité clé na Hollande. Olivier Rakiala, mon président Ibraton Piana, yale mbuze balalo yembo déjà. Aozala mabele, aozala deya na mabele te, aozala deya na mabele kaka na mwa oyo. Donc tokende kozwa ye et puis bozala kosepela mpo biloko esili. Sikoyo bokocomprendre, sikoyo biso sikoyo ya maquillé te, biso tona sisi lokola baridi ya miss, biso na basisi lokola baridi ya miss. Donc nziko etikalaka eya teke non na ba ila nde tokomoluka susu, tokomoluka bamo biloko oyo ewumelaka nde ebelaka bien. Bomona te bila papa chéri etikalaka ti lepo awumela na studio te, bozela ozela oh makambo tuni sisili wana nzambe akoyemba le biatikodro. Clip carré, namona clip, en tout cas teaser ya clip. Le biatiko ngola ndako na nga carré pena. Système bazulu. Système bazulu kitoko. Le biatiko côté wana na nde nalongolaka koto clip, c'est bon. Mais président moko boye chocolat agarda toujours taille s na ye ndenge aza, aliaka mingi te mpo azalaka ndenge azalaka wana. Avanda kimia, atika bina fila, avanda kimia. Bina fila bi aleki ye, azalaka vi na ye na kala, mais lelo aleki ye, atika ye avanda kimia, asombela mpe nanu badanseuse na bamusicien mituka, après omoloma bina file nde bina file alobi. En tout cas ya le grand chanteur ya mboka oyo, Ibraton Piana. Moi, je parle de Ibraton Piana, ya le mbuze balalo yembo. Le Biati Kodro. Bina file bolo. Le Biati Kodro, Ibraton Piana. Iba partout. Yale. Ya eh. Ah bina bina file. Te ye yakangisa ngai, ye moto akotisa ngai pe. Ah yango bangi oloba. Te na bangi te, naloba na video nde na ntanga sukomo na émission te. Donc yango etikalanga ntina motu. Bandeko balandi, ça a été un grand plaisir ya koyebaki bozalaki nombre mpe nombreuse ya kolanda oyo ya bino Alexis Wechi na émission na bino Face à Wechi. Merci beaucoup pour la fidélité na baaction na bino bokosala. Baaction ezali ke bokotiaka toujours bamayele Wechi ndenge nini esala boye, ezongisa boye, tala tomonaki boye, tokendaki boye. En tout cas Wechi, basoutien na bino financièrement mpe moralement eza très important pour na nga oyo ya bino bolingaka mingi Alexis Wechi. Abonnez-vous massivement sur votre chaîne KM Télévision et CPEC Télévision. Abonnez-vous massivement, massivement, je vous en prie. Bato bolingaka nga, bosukaka na bolingo te, mais bolakisa yango na kosabonner, tout ça esala biso bien. Alors ya lelo toyingi na oyo ya bino Jemima Ibeleko, bébé de la presse, asololi, asololi et je pense que bosepeli esika boza. Alobaka bien, en tout cas osati moto akoloba na mayele eza te moto mosu akobaba bla bla o soki te, soki mpe nini wana kekeke te. Omoni awa tosala na tofingi motu te, tochoquer mpe motu te, c'est-à-dire tolobi bavérité uta boyoka ngo, boyoka mpe bien, tout ça esali bien. Eza yango important kaka te toloba oyo batutu balobaka mpo topesa elengi na émission, na émission kitoko. Merci na yo Jemima na invitation na nga. Et puis je dis encore un grand merci à toute grande équipe technique. Là, je vois José. José, merci à toi. Merci à Abdul Boulaba. Merci encore à coordonnateur ya KMTV, Tony. Merci à toi. Je dis encore un grand merci à Maman Françoise Vita. Maman Françoise Vita, na États-Unis. Merci beaucoup. J'ai encore un grand merci à Maestro Claude Perrault Louara. Maestro Claude Perrault Louara, Maestro. Merci beaucoup pour tout. Madame, Messieurs, au revoir.